Gonga ebeti. Page 84, 90e cantique. Bato ya liloba bazotya pratique. Yo mosali na Nzambe, surtout bino bato ya ngambo 1, bato bamesana kobwaka fufu na balabala, oyo bamesana kobwaka fufu na se na se, toza kolobela bino na bato ya peni oyo lelo nde na ntongo nalobelaki bino exemple bazopesa bino Okombo ya bourgmestre ya Ndjili na okombo ya biso ba conseiller municipal ya Ndjili tozali kopuye bino mpo tomoni misala kitoko boye. Soki ba eglise nyonso elandi ndakisa ya Papa Konde, commune to Kinshasa ekongenda. Yango wana bamama, bapapa, Nzambe apambola bino, bandeko na biso ya liloba. Bango mpe te nazali boye de temps en temps il faut nayaka mpe nakotaka mpe bapriere ya liloba mpo namoni mpena.